JB oya na ndako. Donc wana nayebi te, wana banza kotala samba, yo yebi ka Wata, yeba bato nyonso. Wata loba bongo. Engesa neti baja maboko nga moko na signale prese yaya na biso prese, surtout ki po yebi prese siko so olobi nde siko vérité akomo obege ye ndenge mabe te, oyo komofina ninja naumaka polepole. Ah ouais. Et puis Dieu merci, lelo tokomi tocomprendre ke poto eza bien, mais ya na baréalité mosusu esenga so oza na kini, bayebi soki poto pasi obaye, mais sur place tokomomona baréalité mosusu, ocomprendre ke ah, poto. Donc na kini toki na bamabala mosusu ya bato ya poto par complexe en fait. Voilà. Lelo neti barelation nyonso wana nyonso oyo olobi wana, officialisa, obetela tololoba nyonso esimba te boye, c'est toujours bango bato ya mabe to c'est toi la mauvaise, honnêtement, devant public na yo? MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite, deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, +33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Héros Atmosphère, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. C'est toujours un plaisir de revenir vers vous. Aujourd'hui, l'actualité m'oblige surtout de vous informer, de vous apporter la gaieté. Pour ce soir, pour ces personnes qui auront cette chance facilement de nous suivre, j'ai pour vous une actrice, une star, une musicienne. Elle a plusieurs qualifications. Elle, c'est qui? C'est Karine Mokondi, la baronne. On va essayer de parler avec elle. Vous savez bien que cette émission, c'est une émission socioculturelle. On vous ramène tout ce qui est de bien pour vous informer, vous former et vous divertir. Ensemble avec vous, on va essayer de parler en long et large sur la personne de Karine Mokondi. Karine Mokondi. C'est qui Karine Mokondi? Je sais bien que la Chine a peut-être beaucoup à comprendre ou à connaître sur elle. Mais je pense qu'il y a aussi certaines qui ignorent aussi beaucoup de vérités sur la personne. Mais ensemble avec vous, on va essayer de découvrir. Merci infiniment à cette grande équipe, Michel Kombe qui est toujours à la réalisation. Merci infiniment à Frézy Djonga qui est toujours en train de bien nous cadrer, sans oublier la présence et l'assistance de Mike Latichesse, l'artiste comédien de la République démocratique du Congo. Karine Mokondi, bonjour, bonsoir. Bonjour Dazo. Ça va? Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Nayeba kuna baelongi oyo te, hein? Bon, ah, par rapport à émission na biso, esengi naza boye. Ah, Ah, transformera mo transformation. Si omoni a eza mbala liboso. Ouais, eya mbala liboso. En plus, depuis 2021 ebandi, eza émission ya liboso en fait. Osala. Ah, donc esengi mpenza. Ozala obana ono na Ah, polepole. Alors Karine Mokondi, aujourd'hui, d'abord tu nous fais l'honneur d'accepter notre invitation sur cette émission. Non, mais c'est la famille, hein. Ah ouais. Ouais. Bato ba éviter, on nous a informé gars. Si, donc je suis obligée. Et ça la bien, hein, ki bandeko bakutana. Ben oui. Mais mpona mosala. Ah oui, hein. Ere tokutani mpona mosala, toprofite mpe kotuna na basanté, kolela mpe baoyo batiki biso, donc neti frère na mosusu oto atika biso, Christian Mokonzi, que son âme repose en paix, famille mobimba na kini baa na 40 jours, donc voilà. Ouais. En tout cas, je pense que c'est pas facile et surtout que na moment il y a pas si ote kolekisa. Pour ceux qui ne oyo bayebaki te, Karine Mokonzi aote kobungisa un de ses frères. Donc paix à son âme, à Christian. Et je pense que vie eza vie, Nzambe qui a décidé topeseka lokumu, mais quand même tu as essayé de ne papa oyo malobaka ye pa kenda, c'est-à-dire que matanga esilaka mpona bapaya, mais mais mpona biso moko. Etikalaka. Omoni teke ere namoni yo mbamo tobeti lisolo, batakini ezongi mbamo. Esali, donc donc voilà. C'est-à-dire voilà, merci, mais on va pas quand même rester sur parce que Chine ezela quand même mais Chine nga na ba Chine ya kala te, mais Chine ya sika. Ah ouais. Eh, bachine ya sika baza? Si, babimi. Naza informé te. Kasi yango naye po tosola yango. D'accord, ok. Alors un petit mot pour Hero Atmo, qu'est-ce que tu peux dire? Non, en tout cas, félicitations parce que déjà Nathalie yango ba deux ou trois fois. Nathalie oyambi président Mike, Nathalie oyambi président Hans, troisième namonaki kuta invité te. Donc natalaki juste, oui, natalaki juste na annonce parce que nayaki libanda, yobi ka métro, connexion ezozonga ezokende, nasilisaki te mbamo nakomi place na ndo okende. Mais vraiment natala yango, oui. Ouais, na vraiment parmi bato. Merci, c'est un plaisir de savoir que tu es là. Alors Karine, tu as vu que photo sur évidemment, photo sur, on doit essayer de parler un peu de tout. Mais pour tout le côté, ça la moi rétro, parce qu'on va commencer toujours de là. Tu as vu que bah, tant ça la émission ebele, les gens te connaissent, na ba délire na yo, na ba erreur na yo, na ba qualité na yo. Et je pense qu'aujourd'hui, pour une nouvelle génération, si qui au botama, parce que Karine Mokonzi, il y a eu une image où il y a Utanango, et aujourd'hui, il y a l'évolution dans ce que tu fais. On t'encourage, on te félicite et on te critique. Ce n'est que normal. Karine Mokonzi, si on tomeki ozonga, tozongi nsima, à l'époque, moi je t'ai connu, Karine Mokonzi, une dame, une jeune fille pour Zokola, qui était plus attachée amour ya musique. La petite biographie dans ça là, à moins que tant mosusu na écorgeant ote yoko bakisa baterme mosusu bien mosusu sur toi. Mais après, Karine Mokonzi, essaie un peu de nous expliquer cet amour ya musique. C'était bien, ça a évolué, voilà, on pensait pas peut-être que finir musicien directement, mais après, on connaît ma musique. Mais essaie un peu de nous expliquer cette petite histoire, il y a de Karine de la maison, il y a Papa Mokonzi, et la transformation de cette Karine-là à la maison, et d'une Karine, na émission, na monde ya mulier. Moi, eloko mo boka po to kaka mo histoire mo. Te, moi eloko mo boye kaka, eloko yango yaka, il faut comprendre que moto aza kaka moto nde barabi ne change pas, donc Nzambe kaka moto achange te. Donc c'est normal, lokwa naza humain, na change, bamonaka Karine wana mosusu oyo mpe mosusu. En fait, monde ya musique, soki nazonga moke nsima, kokota yango ezalaki facilement parce que mpona grand frère nanga Guy Mokonzi, que je sali motema, Bibiche Makabe. Donc ye azalaki camarade ya JB, donc à chaque fois yaka na ba JB na ndako. Et puis ok, baclasse boyoka mo na ba deuxième primaire na bosangani, boyoka badiscussion oyeka na JB, bayokana te. Siko ngai naomona JB nzei ya na biso parce que namonaki na ndako. Donc ngai nayebi te ke ye amonanaka na pasi, nayebi nanga mpe te ke star, parce que omona ke tonton mo omonaka na ndako, badiscutelaki na ekole epa bayaya wana, na récréation basali mwa groupe te, ye nde aleki Were eloko te. En fait, nkombo Were ekotanga na motu sans namona ye, sans nayeba mpe Wera nde nayebi kaka ayokanaka te nde na tonton moko camarade ayegi na biso. Donc bazalaki ya Dade Mpoko na ya Papi Tombala, mpe napesi bao bambote place naza. Voilà. Donc grâce à frère na nga nde mpenza na bandi mpo okola ndenge ezalaka kaka mwa puberté, nakomoko un mo omona aye mpe na balacoste na ndako, un mo ba JDT, boyo ozomwa bachemise ndenge ezalaka monde andule so auti poto, parce que yaki azalaki na poto depuis. Voilà, donc soki ayi omoni mpe aire nyonso, batour bamusicien, soki otalaki babilongi oyo tomona yango na TV. Donc esisi yanga déjà somo na bango ere na mambo batelefone eyaki te, eyaka batelefone na ndako. Donc eza kumama te obobengana ofoto te. Donc soki photo seke efokaki obenga photographe aye na appareil mpenza. Ote snap, rien. Te. Mais oza na baarchive. Oyebi ere na so internet ezalaka, nayebi te. Donc voilà. Komesana na balacoste, baJDT, puis nango momonaka onzei ya na biso komosala injustice. Donc soki balempela baye, omoni azozala na bango na baJB bien, mais bato ya maison mère, omoni onga sikoyo nako mokotela bato ya maison mère. Donc nga nako momona baya te yaki alekisi o poani ka JB, JB poani nakomosala bongo, nakomimbala moko oh la sambe yaka boye, mbala moko kodéranger eleki na bosangani, mi balongoli nga, nakoti athénée de Victoire. Donc okoti athénée de Victoire, sikoyo na la samba makolo. Donc nakomi kaka soki nakimi kaka classe la samba. Oh, donc nga nazala mpenza parmi bana oyo bakoli na la samba reconnu. Donc na président. Na catégorie nini? En fait, même nde na ndo ya la samba oyo nakoloba vérité, batikala oyeba te ke na mwana ere ana papa na biso azalaki colonel, après okoma général. Donc batikala oyeba même pas ke naka mwana mbila. Donc nayaki mpenza lokwa omoni oyo mpe baloba na français lokwa bavagabond en fait. Donc okendaka classe, bayebi epa ya bino te. Tout le jour bamonaka oye na uniforme mpe ya chaussette, basket, olati jupe Celestone. Ozongisi biso eza su ndeni Celestone? Celestone eza siko koto esali lokwa ekangi a siko epanzani. Juste poisson. Yango wana. Mwa référence wana ezongi. Mpona ekoneti wana so Celestone te okota te, bosangani eyaki ndu ekele siko kote na komi esenga basket. Donc kuna ekomi osenga trop la samba mpo siko bazoyeba te mpo. Baomona heure nalobi vagabond na sens ke bamona okota ya classe te et puis baparent no balandelaka te, parce que heure okota classe te, atu momo ozala na la chambre normalement. Faut baparent balandela. Voilà, il faut bapia mwa convocation mwa nini. Nga sikoyo so bapie convocation, nga atemisaka pa ya batonton ya nzela, tonton ebima ya na biso ye, parce que nayebi ke na ndako eza chaud, so ye bayebi vérité. Mon colonel Afrique à papa l'époque. Biso yo kutu oyebi deya ndenge afasha makasi. Donc omona mpe moto tonton ya nzela ye abimi ya na biso na école mpe, mais non, mwana akotaka classe te, c'est pas possible, baabsence eleki, absence wana nyonso na sisa yango na la samba. Donc nayaki parmi sikoyo bano bakoli na la samba oyo mpe ayaki na président Wera, akendaka po to défendre, mais ayebi ke oyo mpenza ya awa. Donc nakotaka, nafutaka esu mbongo te, mpo la samba faut kota, efo futa. Donc nga nafutaka esu te et puis na kofuta te. Eyosa siko jour moko quand nde mokili yaka moke, basignale grand frère nanga Delens Mokonzi, mo major que je sali, ke non, Karini, tokendaki rep, bamasta nde bakota rep, bamoni, ah, tokende rep, oyebi ke na samba bato bakotaka na bleu blanc te, mais Karine akotaka na uniforme. Ere wana siko ezalaki olati mwa bodi ya mokie ya sika, so olati wana fotika babouton polele mpo bamona. Bamona nini? Oh, mwa bapuberté wana, oyebi na ndenge akini bodi ya mokie wana esenga Tara, bodi. tata. Donc so na ndako bakomprena te. Donc, nalingaka kokende classe kaka propre, mpo nayebiki na okota nanga te. Donc propre wana, ifo bamisia bamona nga propre bongo. Yango nde esalaki epoque mana. Te, yango te, ebongo na nde nanga mo eki oleka te, fo kaka yango te. Obima quand même na ye. Te, yango nde facilitant en fait. C'est ye, hein? Ebi avantage ya garçon ngo place azali, topesi ye mbote mission wana totala komone. Te, obomi te. Napesi ye mbote place azali, napesa aza ndisi te, bosola ti lelo. Eh, bande mwa majorité nde problème sikoyo. Ye mpe na moto ya liboso. Moto ya yambo? Wa yambo na maison mère. Non, mais nga sola na bango nyonso très bien, bango tout. Ye. Te, ye mpe tosola. Ti lelo. Ouais, très bien. Dernière fois bosola ezali quand? Te, soki nakosi te, eki oleka ba 2 mois et demi. Omona mpe nabetaka moto mosusu, eh. Bon, omoni nga mpe na mpe moto bazalaki On sait mpe mwa jamais. trop, on sait Moi, jamais. mixage, Oyo ezalaki moi à ekweleli l'époque. ye. Mais c'est Et puis nga nayaki DJ mo na mixa bien en Avec fait. quel âge en fait? Te, na bandi okotala samba, nayebi so no deya na âge ya deuxième primaire, badiscussion wana esalama. C'est-à-dire que deuxième primaire, Donc ba tobeta deuxième parti. faut ozala na ba 6 ans, 7 ans. Deuxième primaire. Te, wana na okotala samba te, na Secondaire. deuxième, non, naloba na deuxième primaire wana eza siko r jibo ya na ndako. Wana Donc, palais. wana nayebi te. Wana bandi okotala samba. Wana. Te, la samba na bandi okota ngo déjà ba 13 ans, 14 ans déjà. Ok, déjà Eh, po na wana ye. Po omoni wana siko eza nde nini, r déjà okomi na bapremière, so deuxième okoma okota mpe cours. Omoi so bobimi 12 heures, yo tika esiko na cours, mais ngai atikala na la samba. Omoi siko kotaka mo facilité, bayebi ke so babimi 12 heures, heure oyo apemi mpo okota cours ya 13 heures, aobima 15 heures, donc akokoma ndako 16 heures. Donc epermettre ke rep eyebanda 14 heures, prese oya 15 heures. Donc nga 15 heures epermettre ke prese amona nga. Et puis au ciné Na présent. kati rep, nga siko nazongi ndako, bango batikali. Wana na ye nano sim na loboko. Na président. Te, ye po amema président. Te, ah, nga kuna deya carré te, omoni. Voilà, on va pas rester sur ces arguments biographie pour to. Te, esenga nostalgie. Ezolo bien, on continue ngo, hein. Continue ngo nano. Te, bon, yango te facilité. Et puis ere nakomoya maison mère, nakomona bayambanga bien, nafutaka te. Sem comment boye bacamarade ya Delens bakoti rep, baye opiasa yango na ndako, bayebisi Delens: non, mwana mino oyebi ke tokoti epai na la samba kuna, bazobwaka na bango ye mono, mona azosololaka na baJDT na basima podium na baclinton. Donc sikoyo mpo ere bango baye, emoni faut se présenter, omoni ere na maison mère eyike bapoto ezoya. Donc, sikoyo nga kuna na kakrase na betika roi nde nini ozongi boye wata. Donc oh, bacomprendre ere balobi bongo, babo ogangelanga na ndako, babi vraiment mpo baverifie. Nalamuka mpe na ntango nasukoli nga wana, nakei la samba comme d'hab. Na ndako babiki nakei classe, grand frère na biso aya mpenza na teni na bagarde du corps, baya sikoyo kotokanga, baye na pick-up. Omwe pick-up oyo bakangela bato bamemi na makala. Donc nga sikoyo baya bongo kaka na kati ya la samba normal, prise pa vande tant que nao décorer la samba, figurante na rep ya Dayensa kotaka yo telema. Ah, prise amoni ono ke oh déjà non, ah, donc ya biso yo koti mpo olati teni mpo ere ana were aza were. Donc teni kuta eloba te, mpo ye so abengi kaka carré. Ya mutu aki mpe kuna nasemaka mokoko etumela ndenge ya bandundu, aki mutu abongo. Ah, oyo nani? Nasemaka bandundu? Ye mo nasemaka bandundu. Ah. Oh. Oyo nani? Bamaître baye wana, banini aye, bamaître bamise osola na président, baye mpe na ndenge yango. Bamaître ninja basimbi neti grand frère so batindika. Nga sikoyo wana machacha mpo Yaya ndako. Sikoyo bamaître ninja baolakisangaki olenga nini, aza eloko loba, aza nani? Ndeni yo oya, moto avandi pembeni ya prési, yo oloba nde yo tele. Engesa neti baja maboko, nga moko na signale prési, yaya na biso, yaya na biso prési, surtout ki po yebi prési sikoyo so olobi nde sikoyo vérité akomobege ye. Oh, ndenge mabe te, oyo sikoyo akomofina ninja nakunaka polepole. Ah ouais, c'est pas possible, oh. Ngo grand frère na ndeni nga biya na biso bon, yoka mwana nani, ngabi papa na biso era Mobutu. Sikoyo wana bayebaki na kombo ya nani kaka? Te, kuna bakarine, kuna bakataka mpo soki opesi ma era na sikoyo yagi. Donc, non ezalaki te, ezalaki prénom. Moyen non eza te, mpo yagi osaffiche makasi na JB. Donc so opesi ku nom nde bayebi so na babima libela, mpo era eza gene osika te. Soki bayebi kaka nom, eya lokolo otrahir. Donc bayebi ke yo oya awa, oyeba bavérité, omema omoni. Donc yo baoya mbona nom, bayebi ke ya biso. Donc ere sikoyo esali bamakelele benda lalalala, yo oyebi kaka wata, yeba bato nyonso. Ah, grand frère na nga. Wata loba bongo? Ye mpo wata déjà mo mpe na balemba. Ye sikoyo ezalaki mpe ke soki nakeka vacance na famille ya mama, ye atie biso sikoyo na voiture, bafille ya Lemba terminus, akoti na bino na sama wana, sikoyo nakota na bilamba ndako na vacance na classe, oui, na uniforme. En fait, Karine, obiki ntongo moto avandi otala boye na bato ya Chine yango ya sika, oyebi bato ya Chine, okomona bato ya Chine ya sika baye bayebaki histoire oyo te ya la samba, oyebaki yango bien te. Voilà, ba liboso mpe kutu na explique. Qu'est-ce qui te motive? Motivation wana kaka bamwakanda ya grand frère na yo, to il y avait quelque chose derrière ça? Te, en fait. Tu rêvais une vie ou quoi? En fait, nga ezalaka mpenza parmi barêve na nga. Na nda olinga, en fait, na nda oyeba te soki naza nani, naki naposaka nayebana. Sikoyo papa na biso yebisanga ndenge olobaka mingi boye, koma no avocate. Omoni avocate, obando soki okomi avocate te, ezala no ata secrétaire ya bakimbuta, mpo omoni obando oyamba tema bato ebele, lokola olingi oloba, osisaka maloba wana sikoyo epa bato boyo oluka chef na o. Voilà, yo makambo no okosala yango wana mpo oza à l'aise na vie. Sikoyo omoni kozala avocate wana na basecrétaire esenga unatangaka njumu intellectuel. Sikoyo nga sikoyo kuna. Oza problème Swahili lelo, pouvoir eza so baswahili te. Nga nauta bakwetu te, nostalgie. Non. Non, en tout cas te, bref, naka na posa nayebana. C'était ça ton souhait? Voilà. Oyebana dans quel domaine, sur quoi, sur base de quoi? Te, ere naza epai ya biso, en fait, pas epai ya biso, ezalaki mpenza ke ere wana totala basérie moko, baLois et Clark. Na ndako ebanda 20 heures. Sikoyo so ekomi kaka samedi, tolala retard mpo dimanche église bokende bino ba 9 heures. Mais sikoyo so ekomi kaka nini oyo ebanda, obanda dimanche théâtre de chez nous wana. So eka ebandi, ya na biso abeti kaka elakisi na mbeto, so ere na lipati, baya na biso sikoyo basi na ndako, batina baya Rita, bomonde lokwa Nzambe. Sikoyo naoyeba te ke en plus omona mpe na salon bato batondi na bacamarade, baya na biso soki bayeba oke te, ere ni 21 heure enge banda bavandi bazela théâtre. Ozolala. Bino soki boki olala kanda, parce que osala nini na bachambre, TV eza te. Donc et puis donc botala te rediffusion na mokolo ezala ta mosusu heure ana, donc eleka kutu te. Donc tema bando olandela biso boye, en fait na ndo aza à l'aise libanda ke na ndako. Donc soki naa na ndako, mposa nange ezalaki kaka na ye ndako nalali. Mais soki naa libanda, parce que makambo nalingi nasala na makambo naolinga na famille na nga, en fait ekole te, eya lokola naosambwisa famille. Et à tes côtés, tu avais des personnes qui t'entêtaient ou bien qui t'encourageaient na vision na yo? À part mes copines, personne. Parce que yo moko à l'époque, tant banosala mwana, tu te disais, est-ce que tu faisais la fierté de ta famille to banosala soni ya famille? Non, parce que quand on parle de ton père, on voit un homme, on le voit, c'est-à-dire que papa mokonzi. Non, dazo soki nalobi vérité, ere wana, en fait, na bomwana, puberté, na ndo oyeba te ke naosala soni ya famille na nga. Et puis ntango mosusu lelo nde nakoloba bongo, me naoloba bongo te wana, nalobi yango sikoyo na Tokomi deux na lelo façons. te. Ah non, tokomi lelo te. Tokomi lelo te. Te, ere wana nga na ndo omona ka wa po ere wana Bayebana. Ere wana. Est-ce que ozalaki mpe na bomoto moki, oza mwana mwasi, fo oza na charisme moko boke, ça t'arrivait pas à l'époque, hein? Te, nga kutu nakola daya na charisme na makasi, parce que nga bacamarade na nyonso bakoma complexe mpo na nga, parce que place nyonso tokende, au moins soki kaka moto ayebani aza na obanda bango na Karine, ça va. Donc atoleki. Sans prénom, sans nom. Te nga sikoyo omoni na 100 ans wana, oyoka deya Babi Ndombe, nzembo na liboso mama mabe abwaka Wera, moto abwaka Karine la fille ya nord. Nga wana bayebi nano te naka bokonzi. Sikoyo tala, mama mabe bima na ernie wana. Sikoyo eza mbala liboso Wera apesa bamusicien ne banzembo. Sikoyo moi nzembo ebanda intro Karine la fille à nord. Donc soki ezalaki ke era na barando na bango te, natieka mokonzi wana unapumbwaka. Jonga. En tout cas, cette histoire nous rappelle, nous rafraîchit encore la mémoire. Je pense que cette émission fera énormément plaisir na bandeko nyonso. Surtout, je commence avec la Chine. La Chine ya kala, na Chine ya sika lelo. Parce que Chine ya sika ebotama. Poza na bateau lelo oyo basenga penga mingi. Yamela biso Karine. Chine ya sika ngo bango leyo. Tant suma 5 personnes. Te, nga mo mpe eza esengo koleka parce que neti bamasolo na beti nalekalekaka baémission maintenant na donc bato baokamwa en fait, mpo bato mingi bayaka na télé, bayaka mingi na complexe, na hypocrisie en fait. Oyaka te, nga nakola bien, omoni biso na famille na biso on était te. Nga mpe nakola na balabala, mais papa na nga mokonzi, nalalaka mpenza na ndako ya général, naza vraiment bana général yake ya. Donc sikoyo problème ezalaki na papa biso, so eka mokolo azwi ka kiti, abi avanda na balabala na bagardine liboso ya portail. Olobi mpe nde ezalaka papa mokonzi, papa bakarine, papa otoke kaka Karine boye. Sikoyo surtout soki mwa mobali, bonsoir papa Karine, ye fo luka yeba atinda basoda bayela ngai. Oyebi sikoyo bapapa biso bangi na balingala sera Mobutu na kopangata yo na omoi ere oloba bozo tremble en fait. Donc omona cette affection paternelle. Moi, oui, parce que à chaque fois ezalaki soki kaka nasali likambo en fait, neti nga nazala bano bagrand frère na bando obetanga te mingi, yaki papa biso ya ndo azwaka na nga po tellement nayaki tellement loyenge, et puis nga nabima na ndenge na nga. Donc yo ozalaka consciente que na ndenge famille mokonzi ozalaka monde à part, nde balobaka bazalaki 14 na. Donc neti nga na bano so epe nazwaka papa ya biso te, bano mpe bawanganaka ke yo ya biso te. Sikoyo nga nabotami, elongi na nga bamokonzi bapoils ebele. Donc na bana nyonso, surtout ya basi, na mpenza ke omoni papa ya biso na nde naka makolo x, mpo papa ya biso omoni ayaki mbinga, voilà, omoni. Donc na comportement na nga, soki kaka nayaki na nga na o ADN mpe bimi oa mpenza bano anaendaka kule kototo na balabala. Sikoyo bosala nini mobimba batala mwasi na biso nga. Donc naza vraiment na bango. Donc ezalaki ya mwasi nasali likambo bi bobete te, bobete te, ndoyine Régine akolaka boye ye mpe. Régine, c'est ma tante, ouais, grande sœur à papa, ouais. Oh, mpenza aza ndoyi na nga, ouais. Donc ye azalaki mpenza aki aluki makambo, bapapa baki obunda. Nga mpe soki nayaki bongo, naluki makambo na balabala, naokima mbango yaka na ye, nakoti na lopango, nayebi yaki okota te mpo garde na porte. Carrément na commune. Lingwala. Ah, précision. Ezalaki na poso précise en fait. Ouais, te, nga abotami na Lubumbashi, mais nakoli na Lingwala. Ah OK. Ya na basemaka semaka to. Ah, njo ile. Ah, na baga patoke diaba. Mokanje kamine juu ya Kenya. Voilà. Merci beaucoup Karine, on va pas rester sur ça. Je pense que des comme moi rétro mon chose de aussi surtout aussi ça les noté. Et je pense que ça bisoka plaisir, sans oublier je pense spécialement à la personne qu'on appelle El Alain Machuda Karatien, donc d'un peu sans oublier Blaise Batekele Aline Moke depuis Rotterdam, pourquoi pas penser à Fiston Placide Njonga qui nous suit depuis quelque part bambote yango, pourquoi pas penser spécialement à Sandy la Dulière et pourquoi pas à Audrey Devise, joyeux anniversaire encore à toi, et pourquoi pas penser à la Ségolène Tracy Bouquet. Alors, entre-temps, Karine, par rapport à l'histoire, et puis si biso bien, dans une nostalgie, c'est-à-dire que l'histoire, mais si on essaye de nous rapprocher en fait par rapport à l'histoire, Karine Mokonzi, tu nous as fait comprendre déjà ce que tu es aujourd'hui par rapport à histoire à Mouki, hein, Mais plus tu as eu à te présenter plus dans l'image en tant que chroniqueuse. Parce que je peux dire tu t'es spécialisée parce que tu n'as pas fait les études en tant que ou bien Non, Ina, ou Ifasic, Ina, non, jamais. Non. Comment tu as atterri? Ouais, c'est pour cela, heure nazo do banobaki ke eza na ndenge ya mabe. Peut-être mpo na réputation ya famille, mais mpo na vie na nga eza na ndenge bien. Ndenge toyokaka mikolo, balobaka mwana ayeba kosomba kwanga ere baparent baa nao na bomoi. Donc mpo na loba kokende barep wana eyedaki nga komona nde bamisien baoyo osala bainterview, so bajournaliste baye, bamisien bauti poto, naomona baosala bainterview wana. En plus, ere na YouTube eyaki te, eyaki télé. Mais misien mosusu baboyo oya télé mpo aza na temps te. Omona sikoyo journaliste aye na caméraman na ye, basali interview mpo badiffuse na télé. Donc ebandaki koyede nga mpo naoza tellement trop na la samba, naomona ke tantino aye na micro na ye, abimisi, namoni ndenge abandi annonce, mambo alobi wana, nga mpe na okoloba ngo. Namoni nde abandi opose baquestion, sikoyo namoni musicien arépondre kaka na réponse ya musicien, namoni moto abakisi su. Banini wana, banini wana, kaka bane wana ou bien avant? Non te, wana soif déjà wana ya nakomi wana déjà na ba 2009, ba 2009, ba 2010. Ouais, non. Si naomona ndenge, parce que naomona ke air musicien répondre kaka na réponse ya musicien, réponse na ye, apesi susu question mosusu. Donc en fait, air naotala, nakoma kotala surtout mingi na ndotala Noëlla Madinga, Henriette Kajinga, Marlène Kassanga que je salue. Napesi bango mbote. Ba Charlie Prince, era na bango siko mutu basimbikini. Et puis sikoyo nayaki na facilité en fait, tellement que ere oya koyamba musicien okutanga, ebandaki kosala mpe bajournaliste mosusu complexe. Nga naoki obeta lisolo moko vite fait, bato bayeba te. Eza na Aishokoko pire ye bayebi oyo ando ozala na ekala na ntango akombona ete Simbiliki aki mingi na Aishokoko. Nani wana lisusu? Yo oyeba te. Ah, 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 ah. Donc mpona olobaki bango sikoyo ere baoleka tele mpo bango baomeli na tele. Nayebi jour mosusu baye koyamba JDT, bakuta ngai epa JDT. Oh non, baye kaka tosala émission, namoni bafilme boye, baye na batalo, namoni nde batokitoki. En fait, toyebani te, mbama nabi émission eza te, bacomprena te na basac na bango, babiro bayebisi bango ye ndenge alobi. Oyoki makambo na bien te. Voilà, ezwa mpe temps parce que so na bino explique am. Ah, Karine. Nabika émission eza te, babima sikoyo, bake na kanda. Oyebi JDT ayamba telefone na pasi, babanzi obenga, ayamba bango soki après une semaine. Non, roi, toyaki na ndako na émission, film oyo ozobenga soki mpe la baronne, soki mpe la baronne, parce que kombo la baronne soki Non, nakoma apesa yo. JDT. Ok, pa popi. Pa popi mtapianga JDT. Nasepelaka mpo na Belgique ayambanga bien. Donc bayebisi mbala moko ofimo bobenga soki la baronne, azomimona, tokuti ye na ndako kuna, alobi émission eza te, yo kuta obima te boye, yo abi te ye deux fois elle pète de câble. Donc ye ko comme après nga sikoyo kota un mois afungi TV, onamoni nga, oh mais bafi yango bango ye omoni ekomi sikoyo show, baoya barep, bakuti nga. En fait, bandoza na bacomplexe moko boye. Ozali nani pembeni na bamission nyonso wana? Tu jouais quel rôle? En fait, nga nandaki kojouer, nando jouer barole ate ya ba 4 personnes, hein. Ça veut dire liboso. Donc ti bando obengaka la baronne, soki no bapia argent de poche na ndako, anayendaka. Oki okaba. Te, kokaba kutu te, naoya na ndako ya mission nyonso, naotya provision. Omosi nde oyebi nde bamisie bazala soki bake poto, bana kini bayebi batikaka babiro na ndako. Sikoyo mpiaki ekotaka ere wana, sikoyo ekomaka mwana na mwana. Sikoyo nga na nde koyede ke ole bureau ya musicien akende kolia bilialia, bandoluka bamakango ya bamusicien ke vi akei mare ya ndeni te. Nga nayaka, basaka madeso ezokota. Oh, mama, nazoyebi biso balemba bakiliji, bato nyonso bayebi, je te jure. Napesi babiro nyonso bamission mbote. Donc même nga air papa ava na kitambo, na ndako ya papa ava kitambo, oyebi basera osa nzembo ya nalingi naloba na ntina air ana tente suki jeune. Wa biro eza nani? Ba Shagi Moussa, Shagi Moussa je wana, crois. Wana à l'époque, je pense que pas celui ezalaki Chico de Saint-Esprit. Chico Saint-Esprit, tout jeune. Tout jeune d'Afrique. Et puis wata ezalaki ba Thierry Abusa, ba Christian Toyoyo, ba ya Pongo Pontiac, ba Te, ya Amin Pongo aza yaya. Te, kasi série wana te aotikala na ndako mpo mais ezomereke. Poto epa bile ezalaki Mayasi Mutombo. Te, ezalaki mpe nani oyo? Nani? Ah, vio, nabosani nkombo nde Nzambe aosika makasi, aya mpe mwana ngiringiri boye, nabosani nkombo na ye. Mais ezalaki mpe na Texas, garçon moko alata trop nini ya Jamaïque. Ezalaki na Alino Le Bogar, ye pardon atikali pa ye, hein? Toujours. De chaque et chaque Alino Le Bogar et puis en fait Mayasi Mutombo, bosani, ye azalaki oncle toujours là. Ok, ye akende na compte ki oncle nani susu et pas le roi de la forêt kutu kuna kutu. N'en parlons pas. Carré kutu kuna déjà pape na la porte. En fait, ya bato nyonso na nyonso wana bango bien, au moins ti bapesanga komba la baronne parce que vraiment nayaki na motema wana. Nayaki na motema wana ke nayebi kaka na deux. Na deux, en fait. Ya barole obano jouer. Oui, na deux nazalaki tellement misu makasi que na ndo défendre bango parce que nayaki présentable en fait. Nazos'afficher lokola mwana libanda, mais moni nde ezalaki basérie na bapantalon ya ndo asa succès ya bajeans, babara awa, bato bandola tonka, bato bauta poto. Era nomonaka ex moto awuti poto, batontine mo bomoni. Mais biso sikoyo na ndenge akini, tellement papa déjà, et donc mode nyonso ebima, bozala nango. Sikoyo ngai ezalaki sikoyo bokota la samba wana na bablouse mo ebima ya pepele ya buka mapeka, bafille baoyeba yango, ezalaki à la mode. Biso ezalaki ebimi kaka lelo lobo wana yango. Sikoyo naodéfendre bamusicien moni mpo baki na baguerre, neti wata na balemba wana, baguerre na Rombo Tunani. Biso sikoyo toa parmi bato te. Oyebi masolo obeta ya Maison Mère oyo, soki bana Wenge bavandi ndeti na miso na pale, baolanda, oyebike bakolandela mpe mama obeta o, oyebike yo moko olobi ke non, papa bino aza na raison, parce que tu parles, mais tu es sûr que tout ce que tu dis, tobi topase mpe micro baladere na bana Wenge. T'inquiète même pas, omoni vie Ciba Cibaso ya Belgique, ayebi ere ana so aye, il faut ere aleka na RTNC, yauti poto, efa benga biso Karine, créer trois filles, il faut botema nsima prise na émission ya Mamilela. Oui, baarchive eza soki mpe natemi bomba, omoi soki ada natemi bo nozonga ndako te. Olala wapi? Oh, naki olala pa bacamarade, parce que déjà Kaka pa bacamarade? Oh, po déjà omoni RTNC. Kaka pa bacamarade. Ata nalali pa bacamarade, muna ndako no problème ya muntu. En tout cas, mesdames et messieurs, je pense qu'on est vraiment en face de quelqu'un à se défendre. Ah, El Benzema moto mobali na makambo eza somo. Aigle jaune. Omoi ere nalobi mambo bilamba wana. Tanti Lili complice ayebi mpo omoni na kinde. O kasi mode eutaka nde awa, mpo bango baa bato ya koto ya poto. Mode so euti ya biso, soki okini tozwaka makambo na retard, ekomi mikolo elatama boye, bokomo obengabenga so wana baya to wana bandeko ekita biso. Soki heureusement père ezalaki ke ere ebima mbama boye, basombi siko esa bamisie bien ke petite na bango moko boye, ere baza deya na poto na babiko, bayebisa bango: ah, heureusement la baronne aleka na palin, soki ye te mbele danger. Mwa mbongo ndako esali neti mate kita. Ozaka na deux rôles ojouer. Troisième rôle. Troisième rôle yango mpe nakomi nanga mwasi na bango, osengi barole wana mposana. Oyebi nga na osepela mpo tosolola, yabi yango wana nga na osepela nga mpo. Te, nga mpe nalinga bamisien makasi, hein. Moto ya liboso. Je suis vraiment accro na bamisien, nalinga. Moto ya liboso, Diego Ka, musicien. Oui, wana kutu maa bokili oni aya te epai ya biso ta mosa biso marigi nakangela ye liputa jipe alanda ye. Diego Kao. Oui, mama bokilo ya Diego Kao aye sikoyo mpo amoni nzenga na otrouble libala mwana ye. Siko ta mwasi na biso ya ndoi na nga abi trop c'est trop. Ta mwasi na biso na Nani yango? Te, bato bayebi na bango, mais je lui salue et puis je l'aime trop. Ti lelo. Ben oui, hein. Te, biso ta bajara bato okokabwana, toya binemi te, hein. Après la mort, c'est la famille en fait, hein. T'es amoureuse? Moi de lui? Te. Si, tingaka amoureuse makasi, président Mike, oyebi te. Olinga makasi. Ben oui, j'aime trop l'amour. Troisième rôle, quatrième rôle ezali nini? Quatrième rôle, nayaki mpe figurante. Ah ok. Ouais. Oyebi bato basepeli na troisième rôle wana, mais babika mpena continue nango ya suki. Merci infiniment à la grande dame Lili, hein. Lili complice. Apesi nga teinture mo boye, Frési. Te, ye amakasi na komaquiller, amakasi na kolamba, amakasi na bitumba. Oh. Wana ya baspécialité. Abi azwi charge ya maquillage na ngai nyonso avant baémission. Merci beaucoup à toi. Obe ye omoni côté plateau no ezalaka ye oleki nzela ya nsima, okoti na droite, gare wana. Merci beaucoup, Ma Lili. En tout cas, merci pour cette chance officiellement. Donc, moi, bachanga moi. Sikoyo ye problème na otyoka maquillage ya pamba te, oki oyelo mpe liboki ya ngulu po cope na ye. Oh. Avec mission na leno liboki ya ngulu. Na makemba. Ah. Merci beaucoup, Karine Mokondi. On évolue. Je pense qu'on va pas rester sur là. Et je pense que. Et Karine, cette émission, tu l'as dédiée spécialement à qui? À Tantine Divine Fioti depuis Paname. Yekaka. Pour l'instant. Non, on a Junior Kabanango Kochape, meilleur buteur et surtout qui a machine. Machine populaire wana nakotisi bamama Ana Mokonzi, bamama Kabibi Mwamba, bamama Nana Mokonzi, namoni bamama Yvette Matondo, mama Jackie Poels, mwasi ya mondele, namoni bamama Taboui, mwasi ya producteur, namoni maman Malou Bomboka, monument Belgique. Namoni Virginie Bomboka Mbote. Ouais, namoni Sylvie Mbala Bebe, namoni Anita Okuka mokonzi ya mwana mokie, nabosani mpe te na Vic, Niki, na pie pe bambote, sans oublier maman Monique, puis pas Jenny Fasher. Ah, tantine, Yara Fasher, tantine Jenny Fasher, na bosanaki trop, je t'aime beaucoup. Ya Ekocho! Ndeti na telefone na yo bacontact ekoma ba combien? Te, en fait nayebi te, parce que oyo nakokoso te, chaque fois nazwa na telefone, nakokaka kozwa banimero oyo eza a te, natia na telefone mosusu, parce que moko etikala, moko ebungaka. Hein? Te, en fait nazalaka kaka obligé, soki nazwi telefone ya sika, na ebandeli obenga mbamo seki, nabandi kaka koenregistrer, parce que na perdaka banimero ya bato mingi, mpo nakoka kozwa te neti répertoire oyo natya neti naa na iPhone ya sika. Papa Jack, je sali, merci. Ye siko chinoise ya Suisse, iPhone 12 Pro eye siko mpo nazwa bacontact nyonso eza a natinda, naomona nzela na otondisa telefone, na obanda nango vierge bongo. Et puis omona moto mosusu abengi yo, obosani nga, obosani nga. Ok, ozobisa telefone ya sika, parce que soki ozwi nyonso, omoni esaka lokolo wanga na telefone wana. Donc nga mpenza répertoire eya, répertoire eza bakombo ya bato, nabosana facilement parce que trop. Voilà. Karine Mokondi, continue toujours dans l'actualité, on reste sur l'actualité. Alors ici, un peu de nous dire, Karine Mokondi, pour la première fois, tango bandi makambo oyo, invité na yo liboso ya vie, ezalaka nani et c'était comment? Et c'était dans quel? Est-ce que vous avez une idée à date? Te, date nakoki kozala na idée te. Première interview la muki na ntongo. Année, je crois ekoki kozala ba 2014, parce que nabandi mpe ya koyamba air papa akufi. Papa akufi na 2011, na continuaki, et puis na ba 2011 wana epermettre nga siko ole na bando tala nde bando yamba bamusicien na lasamba, nakoma okei baplateau, mpo ere ana mwa contrôle ekoyi mobulu. Omoni yaya akeni classe na campus, ozonga ndako tilingwala, déjà okoma 21 heures. Donc nga deya nakendaki plateau, nalandi, natemi na nsima caméra, natali Henriette Kage, na sesi bémission, nakiti na se Charlie Prince oyamba mutu na te, omoi epermettre nga deya 18 heures, 19 heures naa na ndako. Je me rappelle, une sister. Ouais, na bon, yo ozalaki deya na vie na biso. Donc ya papa asombi kaka résidence abuta, donc yo kutu yaka makolo. Donc nga na lagom eyelakisa kuteke na bimaki na kati ya principe te, na osopa eloko ya motu. Donc eza kutu nzeye nde nazaka na ndako, mais naza ya na CBS. Donc en fait nde ekomi kopermettre nga. Et puis na 2014 nde nayaki koyamba invité na nga liboso, ezalaka JDT na chaîne ya pasteur Denis Lesi, parce que oui, na chaîne ya pasteur Denis. Quatre fois. Pasteur JDT te, na ndenge mabe te, vraiment. Troisième rôle. Nini te, moto ade ya bongo. Question. Parce que te na bolingo na ndima ye JDT landi mosolo silisi kututu tonto yo sikoyo omoni orate. Orate nini? Ah, Fadi Jonga, ata yo korate. Nouveau marié, makambo oyo te. Te te, oh. Ah. Lili osilika. Lili, je te salue, hein. Lili, est-ce que aza mokondi soki oyo olinzaka oyo obakata olikiki alongolo yango lokwa mondibu, moto alongoli yo, mais congolaise. Yo mpena nasepeli place wana, oyebi yango bien. Cop net. Ezalaki na occasion nini ya JDT? En fait ya JDT ezalaki ebanda Horizon 33, batiaki mama moko azalaki lokola lelo nakobenga azalaki lokola directrice, andovanda na Bovon. Siko place azovanda, avenue ya liboso, nga nayaka mingi epa grande sœur na nga Tina na Kabinda. Donc à chaque fois sikoyo alekaka, aomona lupango plein wana. Sikoyo bajoueur, bagladys Bokese, Imana, basauli Ebonga Vita, bayokanaka te na kuna na Martyr, babambanaka mabanga na banani, basupporter na bango. Sikoyo bayaka kokutana epa na nga. Nga sikoyo natekaka banimero na bango. Donc soki basisi sikoyo match, baye bavandi, Imana koto, Vita koto. Nga sikoyo nalambaka, soki nalambi lupango, sikoyo bafi baokɔta na bulke bajoueur. Sikoyo il faut sola nanga bien mpo nga mutu funa pio numéro. Donc moi osa fier eza te. Sikoyo tontine wana, soki awuti Horizon 33, aoleka na voiture ne, place ana embouteillage, ako motuna: mais au juste ezalaka nini? Oh non te, mwana moko Karine Mokonzi wana. So ere na président oti oyamba bagladys Bokese, ere apesi ye kombo major. Donc so noko abimi no glada. Donc soki abimi, bozomona babwaki baslim. Et puis style oyo nakoma na oyo olata trop basket, pantalon, ezalaki mpona bajoueur, parce que omoni bango bayaka kotekela bango bilo, bakende ya magasin te. Donc soki kaka bayo otekela bango, oka toza epa mokonzi, adresse ere. Ya boye mbamo la baronne, yo mpe zwa o, zwa o. Nakomai tellement na babasket ebele, eyosala tantine wana. Jour moko eloba bi: "Ah, namonaka vraiment epa na yo, oleka boye, okuti bamusicien, ozonga boye, bato ebele, bajoueur. Est ce que tokoki kosololaka bako opesanga bango mpo balekaka na chaîne, balekaka na baémission ya chaîne, mpo na chaîne omoni mwa mikolo horizon eza yokita?" Na yebisi mpe: "Non, il y a pas de problème, hein, mais par joueur, mpo nakanga, mpo nga soki na oya na invité na ndenge mabe te." Ngai nayeda bajournaliste ebele avant nga mona bandoleka. Nakoma osala yango mpo na kanda. Ngai nazalaki mpe wana mposa Wera, owera yaka plateau no te. Mama naolo batuna batantine Henriette Kajinga ere ana ye BCBG, ye na Maison Mère Orange, bajo kaka bengele BCBG Maison Mère. Sikoyo bazalaki ere wana na ba Jacki Ndala, ba Marlène Kasanga, ba Marius Munga, bayaki na bato mpe ya Mirador. Mirador eyaki ba Mariana la Tortura. Bango kote oyo boye bakabwana. Siko nga kokabwana bino etalinga te. Soki olobi o nga na mita jibe na ya na posa oyamba Wera na biso, t'inquiète, dimanche erne 13 h, ok. Nga mode ya samedi na pokwa naka na nsima prise, ata aza na studio na na ndiai na ozeli na miso na nga. Siko naomona nde bakojak baoyemba, baoyiba voix na miso na ngai pa ya tadi abima libanda. Oh, wana jipe kiso abi te pino se bidenda. Donc ovandi wana mpenza ti minuit, malili. Prise ya biso abimi libanda, yo na ozongi te. Prise na ozonga ndeni lobi obi fo. Jacques asali bayibe. Baoyibe voix kojakanga na poto soki nakosi alobi te. Epa nani? Oh, ya tadi. Demo tikile. Analelaka mingi. Neso sikoyo omoni minuit wana ekomi, obokata na studio pino osebi denda mpe jupe kiso bi bapema en attendant aluka voix wana ezonga. Kende sala bisalasala mwa mino. Sikoyo prise sikoyo abeti tour libandaka nde ezaka molili. Yo ti sikoyo ozanga bi prise na okendeni lobi fo bayambo ti na Mirador o te babenga te nga bi deya nasololaki po te bango babatako te nga bi prise pomba na ozala. Karine Mokonzi, tovandi naboyoki ntango obeta lisolo eyepesanga kaka ba yo oyo ba sous question, hein. Ça m'inspire encore. À quel moment pendant parcours, parce que je ne veux pas entrer en détail, parce que tu expliques tellement bien que dans la question de détail, je pense tout survoler tout qui est plus essentiel. À quel moment tu as senti ton élévation dans le monde? Il y a presse en ligne, na TV, na makambo expliqué. Mais à quel moment tu t'es senti que makambo epesi? En fait, wana eza na 2014 na matanga Kester, parce que avant eza nga nasalaka na nga te, mais bayambanga. Donc en fait baoyambanga te, mais r na oyelo mission na plateau wana choix te. Yo yebi, merci ya journaliste eya libanga. Omona déjà va bayamba oyo komoi deya journaliste bandi la to wana Karine Mokonzi boye. Omoni na mesana esiko deya na bamapeka bazeli wana ke boye rep boye, même musicien amoni obwaka yo, okende place nyonso, okota na boîte kutu na DJ oyebi te. Est ce que baoloba la baronne moto akotelanga: "Ah, mwana oyo mokie boye," mpo nga na ndokola mpe ya mokie, mwana ya mokie boye. Donc ere na mesani nango eye kosala sikoyo ke ado iwe na poto. Ado iwe moto abenganga na telefone: "Oh, bonjour, bonjour, Karine Mokonzi." Yo nga nalobi ngai nayebi basérie yango ezalaka nazalaki na Fali, nalati basket, naosa interview na tantine Henriette. Basérie wana ex tantine Henriette, oyo bakabwanaki, azalaki mpe na kini ye. Siko moto afilme mama nalataka basket, Fali akomisa babasket mo boye yaki bokolo mpo wana oteka ngo yaki mwa babibende boye, ezalaka la mode basérie yango. Mama nga mpe nalati kutu ya baloba na nga Karine Mokonzi ya baronne yabi te fe akoma Karine Mokonzi Itra Swag. Video wana siko etambola, ere etambola, ekomeli mpe adoyo. Adoyo abengi nga: "Oh non, video no moko ezotambola awa, eza mpenza na nini na succès." Esali basérie yango Sara Fiona nayebi te abandaki kobungela soki nani mpo na adoyi oyaki mwa mbilinga mbilinga. Adoyi oyebisi nga bike non, nga nasalaka na Congo mikili, donc ndenge eza boye, puis bamise nyonso bazobwako, nakoki kopesa o micro, napesi yo na caméraman, yo kodépenser eloko te na transport oyo eyambaka, okotaka baelema na oyo na Congo mikili, parce que bato nyonso naomona babwako, donc ozanga invité te. Nga sikoyo ezalaki nano omoni nayebi annonce te, nayebi des annonces te, naosala ondire mwa malili. Nabeteli Henriette Kajinga lisolo mba moko. Henriette abi non, okoki kobanda. Henriette asoli sikoyo na kolo chaîne, nabosani komba papa na Numérica. Le vieux. Nabosani mpe kombo na Numérica. R asoli nayeba kombo osala sikoyo ke tontine Henriette akoloba dimanche mosusu ye moko asali yango esprit ke aza te to adéplace, batikeli nga nasali émission na ye. Siko lokwa ye bando obenge baleine de la presse mpo azalaki monene. Nde bato baye kosurnommer nga Ndakala, po bato siko baobengaki: "Oh, tomonaka fille mwa monene bongo, tokomomona kiti yango ekomi eza monene, moto avandi kuta amelami na kiti." Ndakala, Ndakala ere siko na bandi osala elima na ado aokotisa yango na Kongo Mikili. Mama Yves Kabemba pa yo obenganga kolo Kongo Mikili na Montréal, nde koyebisangaki non, omoni ndenge osala ye na plateau, ka ndenge osala wana en dehors sikoyo ya plateau, neti na libanda na semaine we okoki kosala. Nayebisi ye na okoka te moko ka ndenge tooloba. Mbala moko baobenga Kester akufi na Poto. Oyebi no rimert ya solo, lokuta ya solo, lokuta. Nga sikoyo lokola nangidi ya pe tia Kester, mpo tie Kester akufa wana, so azongaka kini clip oyo toyengai tosala ne titre na mwana mwasi ya Matadi. Wana mpe na barole. Wana na ngai naza figurante principale, tonde même korépéter yango. Donc nayaki. Mpenza omoni na otala sur le 4 catégorie. Voilà, na ndokende sikoyo barep trop basera yango mpo tokanga nzembo ndenge nini ezala na clip. Mbamo abela aya Poto, ere babi akufi. Nga sikoyo nakenda ntina Maison Blanche mpo na vérifier kokóma mpe lokola sentinelle pa ebenga: "Oh non, mare." Sentinelle. Ya kesi. Oh, nga nazalaki privé, nga kutu eza mambu kutu te kaka na boîte. Émission na sepe na mpo barole, Karine na 4 rôle. Ya liboso ezali nini? Ya liboso ezali nini? Okomona, donc ere eyebisi nga mpe ya confirme nga ke père akufi. Mbala moko epi nga siko courage mpo mambo vie kesi tellement sérieux na ndo asaffiche na ye trop nabi te. Oyo siko nde nakoloba en bien video wana so obeti na Kongo Mikili, nayeba pe te Kongo Mikili yango site yango so epe ekufa, so epe balimwisa, so basupprime, namonaka esu bani te. Ere nasala video wana, mbala moko siko na raisonne ke ere tozo répété nzembo na vie na Ndiai ya nzembo oyo efaki nasala clip. Ayaki ka chaque fois so batuni ye plan na omoni barestaurant Ndiai wana studio. Akaka likia, nakangaka likia na likimba likia mbamo. Idée na ngai elingani naa na moto oyamba te, bato nyonso ya Kester na Poto, bamisien kao baolela. Nake mbamo studio Ndiai, naki oluka service wana mba moko na micro ye siko elegelege yo yaka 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 no ado ye kuta obima kuna Karine ndani nga mbala moko micro amonake na oseka te. Mbamo na tiele micro: "Non, vieux Kester akufi, ando ya a mingi okoyebisa biso plat préféré ne." Mama ye mbamo asutuki: "Oh, naokanisa ba je monsieur yo olobi." Alela sikoyo en direct, omoni émotion wana. Abivi oki okufa te, ye soki déjà commandé likia na ye, atikela biso aboire ye na misi, asepelisa biso ye soki déjà ye nawelelaka koservir ye mpo okobima na suka na mwa eloko. Donc ere alela témoigner mpo na vie kesi video ka ekota na Kongo Mikili boye 14 morceaux. Kolo Kongo Mikili abi non, batie siko titre Karine Mokonzi Mopepa Sika. Na ye siko Kongo Mikili, nakuti baishokoko basalaka deya na TV baka na Kongo Mikili. Donc nayebi na monde internet te, siko ekomi kaka so ye nga na ye madame na biso, madame Merie, napesi bambote depuis Kini. Ye mba donc ata yo ozalaki na programme oyemba motu mbama bayebisi cameraman okende na Karine. Donc rk wana ekoti. Sonaki Mopepa Sika wana, bato nini otrouvaka mpe bazalaka mpe très fort to mpe bazalaka mpe ya koyoka, mpo ndenge obeta lisolo, apparemment c'est comme s'il y a une existence de personnes, mais que yo de ton côté, c'est comme si to sentir yango te ke bato moko okuta obeti kaka. Te, oyo eza vérité na biso. Na mopepe. Nayebaka monde internet te. Nini na nga liboso ezalaka kaka na mambo ya Kester wana na Ndiaye. Nde ezalaka mbala moko. Ekomi siko bosa komo obenga ngai yamba boye, yamba boye. Nga na bi te, so na bi nayamba jibe te wera ezala lokwa bango bato babimisi nga. En fait, na ngai nasa efo perso, nga mpenza na ye na système na oyambaka ba mapipo mpo toyebi bango te. Siko na oyamba garçon moko na gare centrale, aoganga mapipo yeyo, bato baoleka, omoni na Poto esala bango ndire. Baboni moto liboma moko. Aire mapipo oganga bongo na biso ebete eloko ya vie case. En fait, nakomo créer basujet nga moko, titre sikoyo batie bota mapipo aleli Kester Poto eta mapipo ndene bamoi garçon moko oganga lox aire ya gangi abwakeli Bercy jeton. Lobi na kiti ngengiri Bercy mapipo amankaki Bercy mpe aye na chaîne soki namoni ye na kokange basinga. Do ekomi sikoyo komba na cash, do mpo bobunda bie fo na micro na nga. Ekomi sikoyo bato bakomi obenga basérie wana banani ba kombo nini nani Blaise Bonyoma ere ana ye mpe succès animateur à Lacoste. Ola baron bato nanga na mikili babengi fo kota tosala elomo. Donc nakomi sikoyo ndire ko esali nga sikoyo kiteti na sens ke na bato bakufelaki famille ya Kester mpo kore eyaka nano te. Le temps kore eyaka, bango moko deya baolongwa poto, bayebi ke moto apesa sango bia ye yo. Donc omonake famille eluka yo mpo nga bana Kester wi nayeba bango bongo neti ba Jordi Jordan bana ya bamapasa. Et je me rappelle même quand Vic Esther akufaka à l'époque, première messe na ye, tu étais là na micro. Si, nasala mpe interview na Fali. Donc nazala kutu parmi bajournaliste bakota te. Donc ti bavie nanga banani baprésident Esobe ere amoni ngai comédien, voilà, ere amoni nga Karine okoti mpo oleka te. Wana nga na okotika na vie nanga B50 nde balondo yabi te nzela presi aka kati te presi aleki boye presi ondra osa interview te nga na aka wana na micro. Ah te, yo apeti na biso, tosali interview wana mpe abwa réseau leka. Wana barole ezalaki pembeni na Fally, barole ezalaki. Te, nga mpenza Quartier Latin, lokuta mabe na fréquente yango te. Te, nga Quartier Latin naye kofréquente kaka nde nayeba patron Koffi Olomide, mais bamisia Quartier Latin Barole ezala te. Te, nakenda na nga mpe barep na bango te. Te, nga mpenza trop Wenge, vérité, ouais. Sikoyo oyebi, en parlant de ça, est-ce que nazozonga eza histoire molinga mpe, tu sais, l'époque oyo baboyaka JB mpe anabeta concert na Poto? Nazala celle oyo nasala na interview. En tout cas, atikala osala interview moko te, moko te. Sikoyo tellement banda oloba bango, même avant ba 4 mois, ere ekomi sikoyo une semaine avant date ya concert, JB alekaki quand même epa Mami Lela po RTNC. Ah, voilà. Aconfirme sikoyo bato ke aoya mpe aobeta. Et puis Mami Lela asalaki annonce, natalaki annonce na ndako, nabengi caméraman, nazela ye libanda mpo oyebi nga lingwala deya do RTNC makolo, nazela ye libanda do r kaka obima. Même so otali video wana, otuni do ayeba kutu te na bamaître kutu bazalaki na nsima do r ka nde ezalaka ofungola ka porte, parce que bayebi ke ndenge obima deya RTNC, bayebi ke mbila na porte, donc mutu oki okota te, loyenge to shego yo odéranger prise, donc ani à l'aise obima r kaka ofungola bango na tie kaka micro: "Bonjour papa chéri, est ce que okoki confirmer biso mpona date ya concert?" Papa chéri atali mpo aboyaki mpe ya koloba ye mpo atara epe même epa bajoka leka te, mais ere ana mpe ya bajoka BCBG carré, atali mpenza abi: "Bon, Karine Mokonzi etanke petite sœur kaka bana mpoto na oya tozala na ba aire kaka olobaka, tozala na bajiki bens bamisie sikoyo boya." Parce que ye ando on dirait azalaki moins pressé, parce que nasala na interview wana esalaka ba 8 à 10 minutes, donc ere abandi olo baconfirme ce que omoni eka video wana ekoti combattant telemi, parce que aotema nane na video nanga do na bayana biso bakomobenga do yo mpenza do yo moni no mosala te, yo okufa. Omona bato bamasa na biso bana mikili baobengaka yo, baokanela do video oyo jiba ya yo do babosani ya Mami Lela. Siko en fait bakolo basite bakomo contacte nga nde place nayebana même na kolo Cleboa, tonton Mbanda. Naye koyeba na yesu, en fait nayeba bakolo basite ebele série wana, papa Duki, mobali ya Filora. Ye mpe azalaki na site wana avant bayebana na fi, que je salue, mon beau frère, en même temps patron. Omwaka moto abengi yo alonga bosa site boye: "Ah, félicitation hein, mpo na bord na biso tu totiango na basite na biso." Donc vie Zidane kuta abenganga sera na Matika Songo, siko aza na Congo 10. Matika Songo abengala bango noza danger, babone bamati tara papa chéri, siko alinga mambo internet te, siko alobi, siko oloba mpe na bakandaki atieli bakombata mpe ake aya banafanya bamise bazongisi mambo ya grave. Nga na mais papa chéri sikoyo ekota abi bakozwa bayama moto abaluki boye, cameraman ayambi ya mamoto ata amati nango jiba banzi okenda, tiki nga na micro, vertige naka bino mo bomoni ere wana do na video ezokota, nayebisi yo bavi. Donc en fait à partir wana nde nakomomona na bacode oyo nayeba te na vie. Omonika moto abengi: "Ah, petit courage, ah mais ça va." Wana nayebi kutu nanga makambo yango te. Siko à partir wana ekotisi nga eloko moko, en fait esisi nga complexe. Donc musicien nyonso wana, bato na Poto, bato babengeki ke te, il faut leka pa petit wana, mikolo oye il faut leka. Donc ekomi ke nabengisi motu te, momoni musicien ke bango bakoma obenga obilenge samo elone mo boye: "Ah, la baronne, beta ti kuna répète ya kofilme baclinton." Ere ana balongwe maison mère, siko mokili mpe etala ti osala groupe, bobebani mpe na ba JDT, esimba to esimba te, siko bato ne baobenga. Donc en fait nazalaki lokwa au milieu du village mpo guerre oyo ebanda ozala no misie na oyo bayokana te, bajournaliste bakabwana, nga bamisie nyonso même oyo bakabwana, problème ezalaki kaka yanga mosiko oyo ere moko no kifa na Wera, naomona kaka nakotele kaka na eboye kozala sikoyo na bamisia Wera bacomprendre ke aodéfendre prise bango, sikoyo basombi nga ere balongwe epa Wera na balukeli su na ye moko Wera. Yango omoni ke na bascandale nyonso nasala contre maison mère, nayaki na kini mpo en fait nakoki koso te eya na moto ana public lokwa Wera te, mpo Wera sikoyo ana public ya mabe, mpo ana public mingi ya libanda, shege, voyou. Donc ana public ya ke nani chayer atekaka mai, donc bokutana na ye partout, bozwa o. Yo okota makambo wana? Nga sikoyo nakota, bayebi mpe ndako na sikoyo baotala ke en fait neti bamaître ninja, nakutani moko mosusu na memling, akangi nga mpenza bisinga la baronne ebiki okende na prise mabe, mais yo sikoyo omona biso, en fait yo kosala mabe alokwa tomisali mabe. Mais oyebi Karine, oyebi ntango oyebi likambo ya bongo, nga oyebi nazwaka baquestion kaka na mambo oloba. Mpo moi mamu nga ndo osala Wera na kini so osali yango, babomi yo. Siko Karine, tozongi mena boye: Frési Jonga, Mike la Duchesse, la belle dame Lili. Parce que Karine Mokonzi, tala CV apesi biso ya baartiste, oyebi kaka osola yango bien na palais mpena bato basepeli. Mais qu'est-ce qui fait que ozwaka temps na barole ozwwaka, quatre rôle principal ozwwaka na vie ya bamusicien? Te, nga mpenza na musique na mipesaka corps et âme. Yango efale nasuka kaka nayemba en fait. Nga nakomi na wana te. Tika nisa question na nga, tika nisa question na nga. D'accord. Obi bien, omipesaka corps, âme, esprit, nani lisusu? En fait, donc opoza na 4. Te, place na eya na place na ndoza à l'est lokwa place na oyoka so même na ke rep na okika drum. Donc te, koningana kutu te na ndo bina te. Oh, nga déjà nayaka na prise na voiture te, nga ningana te. En fait, nga azala mwana akoli na la samba ya VIP. Nga ndo ya rep de fois na ya, oh, tala ma ekenda ex na nga na sa mabele. Nga ndo ya ex na nga banda kufa. Moi, j'en ai plusieurs, hein. Yoka, omoni nga ndo ya nde nini nake na de la paix et pas prise. Nga ndo ya nake kozwa prise. Ex non, c'est akufa, ça fait 2 ans. Yoka. Oh, wapi? Ah, nzoto la shino na bana indaka. Yoka, omoi nga ndoke na de la paix pas prise ya. Pour le opusani nga mpe na pusani. Rep ebanda 15 heures, nga alongwe ndako 12 heures, donc elakisi ke 13 heures naze pas prise. Donc nazoya na prise mpenza. Ah, bacrée taxi po yebi prese mpenza bato bandundo yake jeep eza na, mais atiki jeep epema mpo aza tellement na public, bakoluka bamata, bakopalola couleur mpo succès eleki, apréféré taxi. Parce que bokomi na la samba, yoka, bokomi na la samba mpo bokita, il faut bamettre prese akita, encadrement na rêve e bamettre. Siko boya ekomi tokita prese, tokita oki prese te. Ata yo petit soza na 20 balles, opesi nga, opesa après. Oyebi neti lelo so na mina calcule ba 20 balles na nga, prise adefanga ya ofuta bataxi. Oyebi prise? Oh, azongisaka niongo te. Ah. Oh, yo jaka, ah, sola chauffeur ere na boule propre. Soki kaka na moi boule propre wana, nga na oyebi ere na $20 ya $20. Jusque bonozwango wapi? Oh, nga na mwana généralité, argent de poche déjà. Kote couverture ezaka wana. Oh, ere wana ko argent de poche ediskitaka te. Siko Karine, tu sais, question na ngai na 600 bena bien. Taka niveau oexpliquer biso comment olingai bamusicien, comment ozalaka be na bamusicien, mais mpo nini bosilanaka mabe na bamusicien? Te, en fait aussi. Honnêtement, otali mpe na caméra po na revenir sur baquestion. Non, mpe sosiko exemple, en fait, o mama oyebi so eza mambo. Natanga mpe bakombo na bango. Te, ezela zela na idée na moko na pio mpe mpona pio idée. En fait, eza mambo bato balobaka na nsima caméra. En fait, lelo so na Karine Mokonzi, ntango mosusu eza grâce ya bavérité na nga oyo naloba ndenge nayebi so nga asilana na bamusicien mabe te. Yoka, problème ya bamusicien, problème ya bamusicien eza ke alingi ozala ya ye. Oui, nakoki mpe kozala, mais sikoyo mpo na intérêt na nga moko, nakoki mpo ozala kaka mpo na yo te dazo. Nakoki opesa exemple neti boye: toa na Belgique, Papa Hervé ere na ye mpo tosika bato bamonanga nakei na Papa Hervé, nakei na ye Hollande, toke boye, tomati boye, toweli elo te. Oyo nayebi biso eza makambo bato bayimayimaka na batelefone na bakuzu, mais nga sikoyo nayebi biso vérité na caméra neti na Papa Hervé, toweli elo te. Papa Hervé alobisaka nga te mpo nga nasali clip na Kofi, parce que ye na Kofi bayokanaka te. Yo na Ferre bosola so te parce que osalaki na Kofi. Donc Papa Hervé asilikela nga. T'es sûr? Oui, boso na surtout. Voilà, omoni pourquoi? Parce que atali ke Karine a petite na nga, ye na comprendre, ye na Kofi, donc Karine elle wana trahir. Ata message que non Ferre? Te, eh, nakoma koma trop. Et puis en fait, bon, eza mpe faute na ye te. Une fois tokende na Hollande na voiture, na pose question na c'est Papa Hervé, comment ozala soki moto asali likambo osilikaka makasi, okangaka na? Mais nga mpe nasala oyo bamambo ebele, olimbisanga kaka. Ayebisi nga mpe mbala oso osali nga mabe. Non, en fait, na biso na bamisie eya na moto alimbisanga lokola Ferre te. Omoi Papa Hervé, nga na poto, ye na Angola, soki kaka kombo na nga nde bambo eyinda na internet, obengo mpe omoi numéro mo masque yebi te: "Allo Karine, c'est Papa Hervé." Mambo na omona te, Papa Hervé eza bongo te. Ah, lokola naoki assurance epa na mo na se calme. Donc a mpenza seul musicien care. Mais bosola su te? Te, kosola te te, asilikela nga. Nga na kosilikele te. So bi kosola te, alokwa nga mpe nakangisi ennemi na ozwa wapi moto aka na lox bongo. Yo so mona Ferre na lox nde akoma siko moto abongo osilikele, eh, unapataka wapi? Karine, toujours avancé. Eh, donc asilikela nga parce que, donc mpona olobaki motu oyo aomonaki, ah, Papa Hervé na Belgique na Karine bamonani te, babebana mpo mwana wana alekisi, abebana kaka na bato, mwana mabe. Non, vérité eza que bamisie baa na ndenge na bango moko boye oyo ke na niveau nakomeli nakoka lisusu. En plus, makambo mosusu esenga temps, ocomprendre, esenga temps ke. Nakoki kozala mpe leki na yo, parce que ngai papa Hervé vraiment mwana, mpo nga na parmi bato moi lupango na bove etongama komancho yango. Sikoyo Donc en tout cas, komona nga na Kofi mpo na papa Hervé, tozala normal. En fait na choka ye, ocomprendre ya lokwa. Tu as trahi. Voilà, ya lokwa mpe aleki nyonso komoni ye na ennemi no, oyebi nde esala nde so nayebaka. Et puis te, yoka, et puis te, na ndenge ya musique, na vie normale, baya binemi te, mosala ekabola bango. Sikoyo nga mpe amonanga sikoyo na ennemi ne na ndenge ya mosala, mpo toyemba ti sikoyo. Eza que question napozaki oyo nayebaki eza sikoyo papa Hervé apratikele nga, ayebi ke Karine ayebisi nga pourquoi nalimbisaka limbisaki, et puis naprometaki so agafe na olimbisi te, donc mpo na corriger non. Donc oyo sikoyo asala mpeyaki ye te. Po papa Hervé mpe 4 rôle. Po papa Hervé mpe ndenge azalaka, osonga papa Hervé na slim. Bien sûr. Omona ye slim mokase. Bien sûr. Mélange à lox. Bien sûr. Po ye mo mo abimisi chemise manche longue, bouton machette, nyonso wana omona na mokolo mo. Namona partout. Na investe piscine, omoni alati bongo te na investe. Ah, das. Bien sûr. Okweya. Tenga na mobali, moto mobali. Te, ya kipa te, ezoza pesi lox bona onaka njo bibi. Yaya baleki, yaya baleki, oseki. Je pense que cette émission continue vraiment à faire énormément plaisir à Henrique Sekera qui nous suit depuis quelque part, Yannick Ayenga, Jean-Luc Kalonga depuis Kin. Pourquoi pas penser spécialement au colonel Tozi depuis quelque part. Ah, moi j'en profite, mon colonel Tshisekedi. Motema Denise Beto. Tché. Ya Chichi. En tout cas, topesi mokonzi ya mboka. Ba bonne relation na maman Denise, ça va, hein? Nga? Eh. Toujours, hein? Nozwa wapi ti babebisaka bongo? Ah, ok. À part kaka moyeba mama na biso oyo, toki okotisa mare te, yango wana. Siko Karine, place oyo nga mpe toyoki kaka nde toyeba te. Siko na barole, totie barole pembeni. Pour toi, mobali arepresenta nini mpona un homme? Oyo nalingi, parce que naloba homme nyonso te. Tobanda na wana. Na oyo nalingi, en fait oyo nalingi mpo na nga représente nyonso, parce que ere nalingi aoreprésente bolingo, aoreprésente en même temps ya na nga ere mona oki oyenge mpesi chéri, s'il te plaît, oki ozwela nga verre na bolingo, azweli nga. En fait nayebi ki nayebi oconduire te, soki nana mobali na nga, en fait akoyede nga ke course mo efo nasala, en fait tout quoi. Keba mpe na barêve ke ndeti mikolo tolotake twana biso na permis te, mais tolotake fo tokumba voiture na lifante wana. Te, nga vraiment mpo na nga mobali, voilà. Ah ouais. Et comment tu essaies de différencier une relation amoureuse na mosala, na monde na yo? Osala yango ndeni? En fait nakoki oloba relation amoureuse na coulisse. Zela, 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 barelation amoureuse na coulisse ezalaka? Ouais, na coulisse ezala na 20%, officiellement boye eya na 80. Makambo olobaka, est ce que tu es consciente en fait? Ah si, cope na nga ti. Lili, depuis quand relation amoureuse ya so na coulisse? Te, awa nabi coulisse parce que na sens ni moi nde bato batala nga na bolingo na Karine oyo baomona te. Donc na bolingo mpe nalongola bapete nyonso kila baronne esili, nakoma obengo mpe pa adazo papa. Te, ngai yaya. Na ndenge ya bolingo. Okopona moto mosusu te. Ok. Sala exemple mosusu. Pa Fredi na katalaka bibi. Lili, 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 changer. Papa Mai la duchesse. On a marié. D'accord, totie Junior Kabananga kasi. Ye koleka. Eh, moto célibataire eleka te. Ah. Eh. Ah. Oh, auyuwake mambo. Michel Kombe. Voilà. Osala yango bongo, hein? Te, yo na biti neti na bolingo vraiment. Ya wana bolingo ya coulisse. Te, en fait ere na bi bolingo ya coulisse na bi. Tu es prête à te sacrifier na babilo mosusu parce qu'il faut atteindre but que Si j'aime quelqu'un, oui. Atali mpe po kaka tu es prête? En fait naza kutu prête te, mpo c'est ça ma vie, soki nalingi mutu, ouais, soki Tu fais partie de ces filles na bakati mpe na babraza, tout ça po kaka. Te, nga sikoyo depuis nabotama nano nakoma braza te, pourquoi? Te, napesi kaka eza. Ah, exemple te, soki kutu na ndenge liseseseke na leka de ya braza, donc katisi naketi point noir, nabimi kuna, donc voilà, ouais. T'es prête à tout? À tout, oui, parce que je me contrôle. En comment? Parce que neti soki babi simba kisi mpona bolingo, naosa yango te. Mais soki bayebisi nga linga mpenza moto oyo okoki okufa mpo na ye, donc balo bakokufa, eza teke na ndimi ke bakati nga motu, non, eza ke bakoki, nayebi ke naobima na motu oyo bato nyonso batelemeli nga, nakomi sali mpo na ye. En fait, nazo assumer parce que nalingi ye. Karine Mokonzi, ozalaka faible na bolingo? Te, ngai nayebi te ke eza faiblesse. En fait, ngai nayebi ke eza aire nalingi, bato bakomi son faiblesse. Ngai nayebi nanga te ke ya faiblesse. Ngai nayebi ke soki nalingi mutu, il faut na respecter ye, il faut nalinga ye, il faut nazala fidèle, il faut nakomi, en fait, kokomisa na okoloba c'est trop dur mpo tokomisa Nzambe. Donc kochouchouter ye, olati bien, oza boye, nazoposte mobali nanga, donc voilà, ya faiblesse te mpo nanga. Fabrice et Karine, combien de mabala oyo lelo ezosimba te na vie na yo? Te, bamabala c'est trop dur, parce que bamabala c'est trop dur mpo nono nabala te na vie. Baproposition? Combien de relations? Baproposition? Ba bon, ouais, toki oloba bongo, non, kosimba te, c'est trop dur. En fait, omoni, ere toyaki na Kini, na ndenge akini déjà olinga mwana Poto, na bula mwana Poto, oyebi deke mwana Poto so valise ya ocomprendre, iPhone eya facilement, ocomprendre, na ndenge ya mibali na biso akini, parce que eya place nano okóma te. En fait, toyaki na complexe ya makambo ozoyoka, mpo moni na ndenge akini toyebi na biso te ke fo mo mobali akitisa poubelle na se. Na ndenge akini toyebi mpe te ke kozwa ndako na Poto eza mpasi. Biso na ndenge akini toyebi ke Poto mapa ekweyaka na nzete, olingi kaka vie. Donc biso na Poto toyebi ke makambo nyonso yaka bien. Bato ya Poto bakaka poso kitoko, bato ya Poto basala bango basuki. Na ndenge akini toyebi kaka Poto, Poto, po parce que bato ya Poto bayela biso image ana na Poto makambo nyonso yaka bien. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse. Le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Et puis, Dieu merci, lelo tokomi tocomprendre ke Poto eza bien, mais ya na baréalité mosusu esenga so oza na Kini, bayebi soki Poto pasi obaye, mais sur place tokomomona baréalité mosusu, ocomprendre ke ah, Poto. Donc na Kini toki na bamabala mosusu ya bato ya Poto par complexe, en fait. Voilà, donc mpona olobaki so eza na barelation moko ya bapoto na ndenge akini ekufaka. Lelo neti barelation nyonso wana nyonso oyo olobi wana, officialisa, obetela tololoba, nyonso esimba te boye, c'est toujours bango bato ya mabe to c'est toi la mauvaise, honnêtement, devant public na yo? Non, nakoki koloba soki mabe, tokabola yango, tokabola 50 50 mpo nazala mwana malamu, en fait, parce que nakoki koloba te ozala no mwana mabe. Mais naza humain. Mi ange, mi démon. Nazwi oyo ya bongo te, nga nafundaka ashiteke, unaokaka miziki. Karine Mokonzi. Te. Aujourd'hui de retour en Belgique. Ouais. Na relation suka, Karine, obebisi? Te, kobebisa, soki olobi nabebisi, nga na pose question. Eza na bamama mosusu avandi na ndako ya libala na mobali, baboti bana 4, mobali adécider bakabwana, toloba mama nabebisi to mobali. Et puis mama na oloba teke nakufa mpo mobali atiki nga na bana. Non, la vie continue. Mais Karine, on dirait oza na problème ya belle famille, hein. Te, nga na problème ya belle famille te. Belle famille nde emélangeaka Karine Mokonzi, la baronne ya YouTube. Bamélange ce qu'on a Karine en vrai, parce que belle famille na amoni oyo te, bayebi deke nakomobima na Karine, bamoni yebi mwana ye afingaka, yebi mwana. Donc omoni déjà moto azwi, en fait, ye azoloba siko Karine oyo amonaka, or ayebi te ke Karine ya mwasi boye, respect na babelle famille, nalembela bango makolo, oui. Kweli. Donc eza parmi biloko oyo naoki olobaki ntango mosusu barelation mosusu esimba te, parce que omona kaka baota Karine oyo ya YouTube, mais en vrai ya bongo te. Et puis naoki opesaka bango faute te, nga mo mpe na motu na mpe na badéfaut oyo mpe ki moto aoki omona ke non, to se limité a mpo napetaka bacâble na mpe na bamanque ya barespect. Soki naoki kanda, na déplacaka balangage mpenza, oki ekati yo tia lokwa nzinza eleki liboso ya mbenza. Karine, on rêvera pas un jour faire un foyer? Fonder ta vie, papa, Si, pourquoi maman et pas. les enfants. Ben oui, na mwasi, pourquoi Parce que pas. mikolo ozwi ya sika. Te, bazongi kaka. Ah. Ba ex eya neti otuni nga bato na obwaka sika ya Fredi Jonga, eloko neti otuni nga okoma obwaka Junior Kabananga sika te, na nde kobwaki te, nazongeli kobwaki. Donc mpona kolobaki, nazongeli ba ex mabanga, nazongeli ba ex relation, nazongeli te. Bon, ya sika, One Love mpe aza. Oui, vu que la Chine bayebisi nga te, mami, sikoyo topema nano ya koprésente biso ete, mais aza nini na coulisse, ouais. Wildy Bandou qui nous suit depuis quelque part, pourquoi pas penser à Joe Modango qui casse paye. Merci beaucoup pour le soutien. Sans oublier Hervé Mwanza, garçon de l'X, toujours Garçon avec de l'X, nous. Je te salue. La personne Botato, sans oublier Petite Sœur à Palais, Christelle Adjani Malutama. Je te salue Je aussi. salue parce que Gisèle Zinda, Annie Dembo. Ah ouais, toujours. En tout cas, sans oublier, oui, qui nous a invité pour l'association Nabiso, on va soutenir Balbinos avec Marie-Paul, qui nous suit depuis quelque part, à soutenir plus Balbinos. Sans oublier aussi Transport Oisala Rageto, qui est de Paris, Bruxelles. Neo Tam Tam Mokili Mobimba, lui c'est mon papa. Toujours. Yaka, on a vraiment présent. À chaque fois, ouais, à chaque fois, on a bien papa, on a bêta tour. À Bombeli au place à Liboso. En tout cas, Neo Tam Tam, c'est un amour. Un amour de père. En tout cas. Karine, oyebi ke tozwi ntango tobimisi nyonso te, me tobombi. Mais aujourd'hui, qu'est-ce qu'on peut retenir de Karine? Mpo na bimisi nyonso te, na bombi. En fait, on va retenir Karine à marque, en fait. Mosusu mpo obenganga phénomène, parce que komona ma vie eza témoignage. Ouais, eya na mambo elelisaka bato na vie na nga, mambo epesaka esengo, parce que des fois nayaka comédienne, des fois mpe na bandi na nga naosala bacomédie na nga, na bandi oteya e mo mpe bamoni ngai esu chanteuse, nga wana nabwaki liputa acoustique e mo bamoni ngai nayambi motu chroniqueuse e mo. En fait, naza na caméléon. En fait, non, c'est pas perdu, eza naosala mambo na capacité osala, parce que c'est pas facile, c'est pas facile. Oui, okoki remplir babiloko wana nyonso te. Voilà, donc esenga neti ngai naza accro. En fait, avantage na ngai ezaki na bandi mambongo avant et puis naa na facilité. Kosila pas avant. Kosila avant eza trop tard, parce que ngai nana namona te moto asali na bamonde na biso, ata même na batele, moto akoki osala carrière onga asali te. Naa na 6 ans et demi ya carrière, banda na bandi na YouTube na 2014 ti lelo. Toujours. Bato bazalaka menga toujours au numéro 1, toujours. Voilà. Bazoya, bazokende nga kaka toujours. Merci beaucoup, Karine Mokondi, voilà. Alors, un petit mot pour tantôt opesi biso lelo. Non, en fait, nga moko vraiment na na esengo. Merci na mpo banostalgie omoi te, naseki. Donc naza à l'aise na nde tosali wana ndako na omonaka nzete obeta masolo. En fait, naza vraiment Il y a une différence. Bien sûr, parce que naa na po na nga. Ah ouais. Donc Chine ezo na façade mosusu. Chine, donc oyo bazonga na façade mosusu te, me baoki nde bavérité mosusu. Omona baoyebi soki prochainement yo olobisaka ye, yo obimisaki bamakambo wana bomba, yo kende ko yo bango baka bongo. Pour vous dire qu'il y a encore beaucoup à parler sur elle. Voilà. Mais le temps nous fait défaut parce que Frézy Djongaza, on a autant biso kabuto bougeon. Merci infiniment. Jeune marié, donc na madame Naye, un grand merci. Asala amsala kitoko Freddy Djonga kanate to sani clip mususu. Donc tu bon avec clip bientôt, ouais. Donc ce qu'on peut retenir de toi aussi, qu'est-ce qui suit pour le prochain rendez-vous? Non, album, en fait, single? Non, na koti studio te, mais bato bayebi ke na audio nzembo nayembelaki patron Bogos Abeda Chuchuchu. Lui, c'est mon patron vraiment. En tout cas, merci Boss Abeda Chou mpona nyonso osala mpona nga. Un grand merci à ma page mère, page la mama, ma page polémique la mama. Un grand merci à toi, un grand merci à tante Lily complice. Elle, je l'appelle ma complice parce qu'à chaque fois elle est toujours présente. On a tante awa boy abwaki mbama robe contact aza déjà wana. Donc bientôt bozwa sikoyo clip, parce que toclipe yango na garçon moko boza pembe, ozala na bafrance kuna. Oui, toclipe yango na ye po apesa image ya Bed Achou. Et donc après ce toclipe yango, je crois dans soi na manager nanga Valentine que je sali, nayebi te tokota studio mpona album to il faut tobimisa mwa générique moko par rapport à ete nanu. Tu te sens maintenant à l'aise dans quelle peau? En tant que chroniqueuse? Non, je suis à l'aise partout, parce que de fois na président Mike, tosali bagag na biso, naza à l'aise nango. Deux qui non yemba pe naza nanga à l'aise. So pe navandi liboso ya machine na ba live. En tout cas, Tu es à l'aise partout. Voilà. Merci beaucoup. C'était un plaisir pour moi de recevoir pour vous dans cette émission Karine Mokondi. Elle a beaucoup de qualités, elle a beaucoup de... Lily, Lily vraiment. Je pense que cette émission, Sera diffusé sur babenga plus basite na biso ebele, sera sur Congo 10, ça sera sur Congo Révolution. Et sur ma page officielle. Et aussi sur la page officielle de Karine Mokonzi, parce que c'est là, hein, c'est information, voilà. Information, ils la frontière, même pas avec la duchesse PLK, même chez Frézy Djonga, ça sera partout, partout na ba réseaux sociaux et aussi pour na bateau bolanda biso na Kinshasa. Et Olga Kabelo Mokonzi que j'ai sali, donc sans ye mobulu. Ah ouais. Eh, numéro 1. Eh ye Mokonzi. Ah, eh. So bana Congo baza chance bolanda sur TNT, sur Blue 7, sur A+243 avec Alissa là. Donc vous aurez cette émission chaque mardi à 21h toza wana et puis rediffusion chaque jeudi à partir à 17h. Donc je pense que toza toujours wana pour vous informer. Alors Karine, Héros Atmo ekomi na suka nango, tosisa na acapella, tosisa ndenge. Ah ouais, un capella. Non, il y a pas de problème. Nzembo nalinga mingi. Laila futelinga ticket ya mbalakata, nakende kopema mpo atikala kosakana na bamosusu e. Oh, na bamosusu e. Lailaka bibolingo na nga la epesanga mposa olela nzembo ya. On va finir avec ça, l'état. Bon, moi elo moi musique eza te, to accompagner nango mpena elo moi musique vraiment beta et accompagner biso. Malheureusement, vrai dit, vraiment nayebi te kofina akoma te yango aya na guitare te quoi. Alors, mesdames et messieurs, c'était pour moi un grand plaisir de savoir que vous êtes toujours là à nous soutenir et surtout que nous avons toujours besoin de vos suggestions, vos remarques, parce que ce travail que nous avons choisi, c'est juste vous informer, vous former, vous divertir. Merci infiniment à Frézy Djonga, merci à Aigle Royal, merci à tout le monde, et toutes ces personnes qui ont la chance de suivre aux États-Unis, au Canada, partout dans le monde. J'étais aujourd'hui accompagné avec maman présidente, ya ba chinoise, na ba chinois, Karine Mokonzi, la baronne. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro avec le recteur de la presse. Junior Kabalanga, amour nanga, Yadibola, madame nanga, Junior Kabalanga, amour nanga.